Kolela te mama, Nzambe osala. Soki Nzambe asungi so, twando leka alekaka kaka. Accident esalami kala. Tosali na Mataliki, bala fin esilaki, bato bakufaki wit na koto na parce bato mipepele likolo ekatani, batie ndeko te kolia na pasi eza lokita longo eza boye na tsana kokoma na lobandaka kosenga kosenga kokolanga. Nzambe apambolo mama. Kambu te bandeko, vraiment ndenge tozomona awa, ngai naye nanga kobeta ti kosomba mwa etabe na ngai nalia, nakutani vraiment na mama oyo azali bongo mama ya biso. Esali mpasi komona mama mpenza na état oyo. Vraiment eza mpasi mingi, eza mpasi mingi. Donc ya koloba mingi eza te. Donc banda na ye awa, nazozanga maloba koloba. Yango wana bandeko na ngai, nazosala kaka bilili oyo eza ke yango nde ezoloba. Bandeko oyo vraiment aza na motema ya mawa oyo atutisami vraiment, biso tozanga kozwa te bacoordonnées ya mama. Ngai nazali nanu mikolo oyo awa, nakolinga mpe na mona so na hôpital mpasi mama azokovanda. Oyo tokozala nango, topesi bandeko mpe oke bomoni ke boza na mwa lisungi. Toza na chaîne na biso oyo ndenge bozomona ya Jeannette Kinam. Bobengi, banuméro eza wana affiché, tokokutana na mama. Mama, oza yo moko na numéro ya téléphone? Oza na téléphone te? Ah, biloko epanzana vraiment. Ah, mama, liloba nini okozala nango ya koloba mpona bandeko bazomona yo? Napesi merci mingi epano ndenge osungi nga mama. Nzambe apambolo makasi na bana na ngai mibali na yo, koko na ngai mwasi. Lipambolo ezwa bino na mbula na mbula mama. Bato nyonso bazokablaka na balabala, Nzambe apambola bango mpanga bana baza mosika mama. Merci mingi mama, koko na ngai, merci. Sikoyo nani azwaki yo en charge mpo ozwa basoin ya liboso? Soin liboso, moto azwaki nga, tata moko ya moswahili. Asalaki mposo ma voyage na ye. Ake déjà. Akei sikoyo ka bata mawa so bakabeli nga, nga moko nasali koko neti mama apesi ngai bona 2 million, nasengi na okende osala pansement. Mama akoleka lisusu, esuki wana te. Toyeba nde tosola biso, tozwi bilili, tokesola na bandeko oyo bakotutisama. Soki Nzambe atuti mitema nango, tokozanga te koluka yo lisusu. Merci koko nanga, lipambolo ezwa bino. Bamama na nga kimvuka, bino moko bozomona makambo yango oyo tolobaki. En tout cas na mwa lisungi oyo bopesaki ngai, oyo bobaki ke vraiment place nakomona bandeko na mpasi, nazanga kosunga bango te. Donc mama akoti na liste wana oyo ezali ke parce que nazalaki nango te awa sur place boye. Nauti na ndako, naye kosomba mapa, nakutani na mama. Donc eza mosika te na mpasi ezovanda. Na kozonga bongo lisusu, bokomona na bilili bino moko ndenge nakopesa mama oyo aye parti. Bino moko bozomona. Donc eza mpasi na mboka na biso oyo, bino moko boyebi ya koloba mingi eza te. Vraiment Nzambe, ah, eza mpasi vraiment. Tala komona vraiment ka ya boye vraiment. Donc mama avandi boye, tala nanu bisika yango avandi nanu na mabele. Donc infection ekoki kokota so na pota, ekoki kocréer problème na problème. Donc eza mpasi mingi vraiment. Vraiment baoyo nyonso bayebi mama, batambusa mpe video ye mosusu, bana nde bakoki kozwa yango. Bakoyeba mpe ndeni ya korejoindre biso. Numero eza affiché wana. Bokozwa numero ya mama Jeannette ya Kinshasa, ezali +243 82 84 37 595. Donc soki bobengi mpe, bokozwa ye lisusu. Vraiment mama, tokozongela mbala nsima.